Shalom, shalom, peuple de Dieu. Ba nzambe ngai sœur Keren na ye lisusu liboso na bino pour lelo na partager na bino message ya dépouillement bandeko kati na nkolo napesi bino na mbote mingi na kombo na Yesu Masihi. So naza lelo eza ngolo ya nkolo Yesu asali nga ngolo nazala lelo na ye bandeko mpona partager na bino oyo eza témoignage ya ndenge nazo yambela dépouillement. Dépouillement eza kokabwana na biloko ya mabe. Dépouillement eza se séparer en fait na biloko ya mongunya, kobwaka koboya ba pantalon ba mèche maquillage ndeko yango naza awa po natatola oyo nzambe asala po ngai mpe nazalaki lokwa yo ndeko ozolanda ngai. Nazalaki moto na ba mèche na ba perruque ba pantalon nakoka kondima te ke lelo oyo nakozala boye so naza boye ndeko na ngai eza ngolo oyo nzambe asali ngai yango lelo oyo nga ndeko na yo naza mpona kabola na partage na panza sango na nkolo nayebisa bino lolenge nini nga nayambelaki dépouillement ndeko po yo mpo ozala fortifié ozala touché so nzambe asalobela yo ndeko na ngai kokanga motema te ondima eza message ya temps ekoki oyo nzambe alingi bana na ye bakabwana biloko ya mabe po ye aza na nzela nkolo Yesu makolo ne eza na nzela bien aimé ndeko na ngai yo moto olanda ngai soki lelo otombe na chaîne oyo oyoki ngai ndeko seke nzambe amoni yo azolobela yo kokanga motema te ntango mosusu nzambe asalobela yo tika bapantalon koresiste te ndeko eza nkolo alingi yo alingi ozala sauvé bandeko kati na nkolo temps esili bandeko na ngai so lelo nga na ba réseaux sociaux bandeko nani akoka kondimaki ngai yo lelo naza liboso ya bato ebele mpona tatola naloba nature na nga nazalaki moto alobaloba te mais soki lelo nakomi olobaloba ndeko eza nkolo Yesu Masihi lelo afungoli monoko na nga lokoti nga afungoli monoko nakoti bilanga na ye po alingi bana na ye bazala sauvé po alingi aya Yesu aza na nzela eza maloba ya pamba te mais nkolo Yesu aza na nzela soki asalobela mpona dépouillement ndeko tosa ndima yango na ye lelo na témoigner po yo mpe sika oza ozwa courage wana ya kokabwana na oyo nyonso babengi pantalon faux cheveux oyo eza baperruque bamaquillage bandeko bokabwana na biloko wana esto se repentir bandeko na ngai bao nyonso baza na kati na masumu kati na mabe tobongola motema po temps nyonso esesili ndeko bandeko kati na nkolo mes sœurs mes frères bandeko na ngai lelo na liboso na bino mais avant nakota mozindo ya témoignage na ngai naobaki yango na français na préféré nalobango mpe na lingala mpo motu tu ayoka o peut-être azalaki nano na distraction ayoka mpe ndeko na ngai tobongama nkolo aza na nzela mais avant nyonso tozotika moma oyo na maboko ya nkolo ye akamba biso tozobondela na kombo na Yesu nkolo na bomoi mokela likolo mpe ya se Jésus-Christ de Nazareth le tout-puissant napamboli na netolo mokonzi na ngai Yesu na ye lisusu liboso ya peuple na yo mpona loba mpona panza sango malamu po ete natatola oyo osala na bomoi na ngai zwa contrôle ya moment oyo fungola monoko na nga molimo mosante yo nde loba au travers ngai loba ekeli loba nyonso kobimisa kati na ngai etimba ekambola peuple no bisika bazali papa totiki moment oyo zwa contrôle ebandeli mpe suka zala mokonzi mpe mobateli na biso makilano ebomba biso na kombo na Yesu Masihi na bondeli boye amen. Bien aimé kati na nkolo Yesu nazo se présenter sous naza sœur Keren mbala donc naza
na ba réseaux sociaux devant bino peuple na nzambe eza mpona eloko mosusu te naza juste instrument moko nkolo alokoti na ye comme lobi pako lokoto ndenge alokoti ngai juste mpona panza sango me lelo bandeko naye kotatola kopesa témoignage koloba comment nayamba message ya dépouillement bandeko tozokende tout droit obi ya message na biso bandeko nayamba dépouillement bien aimé dans le Seigneur au travers ba réseaux sociaux na ndenge ka tokabola ba message na ba WhatsApp yango ndeko na ngai soko ozwi ba video oyo kabolaka yango kabola panza na ba répertoire na yo kobombaka te ozosalela mpe nkolo ozosala mpe évangélisation sans koyeba partager ba message po ekomela moto nyonso pete moto nyonso aloba teke moto aloba teke nayokaki te bo partager ba message po mpe bo s'abonner po na chaîne oyo ndeko na ngai obando yamba oyo nkolo ando yebisa biso okoyoka ba témoignage ba mateya ya ba repentance po tokomi na tango bandeko na makati na nkolo bien aimé toza na temps ya Joël oyo nkolo alobaki akosopa molimo na ye bana na ye ya basi ya mibali bakopanza sango malamu tokomi na temps wana donc tosala nkeba nazokota direct na message nayamba message na ba WhatsApp meka bapartageaka mona sœur moko azo partager azoloba ndenge nkolo adépouilla ye apesa ye message ya dépouillement akabona ba pantalon ba bijoux ba perruque ba nini akabona na mazaki naturel bien aimé avec pe mwasi kitoko tant naoka message wana mbala moko etoucha ngai nazaki sur tranquillité nazaki na kimia te nakeki na bon après eleka na me natikala kaka bien aimé message komotungisa lokwa likambo tina benga nakumuluka ta moto ayebisanga eza fo na benga camarade moko ayebisinga ke eza solo nga pe na yambango ngai pe nzambe asalobela ngai mpona baperike bapantalon eza vrai kabi nzambe na ngai ndeko natikala nayambi lisusu message yango komoyela ngai nayambi lisusu video mosusu kaka bongo nazaki tranquillité nakoma kotungisama ndeko kati na nkolo Yesu Masihi soko oza brebis ya nzambe soko oza brebis mpate ya nkolo soko oyoki mongongo na yo kozala su na kimia te parce que la Bible nous dit mes brebis entendent ma voix et ils obéissent eza na Jean 10:27 bandeko bokende kofuye ndeko na nga kati na nkolo Yesu Masihi tant nayokaki en tant que brebis ya nkolo Yesu mpate ya nzambe soko oyoki mongongo na ye oza obligé à kotosa soko otosi to kozala su na kimia te bien aimé nazalaki su na kimia te na se dépouilla pour au moins peut-être un mois mais après nazongeli lisusu bapantalon babijoux mais nazalaki na nga na kimia te kaka c'est comme si bato mibale kati na nga babundana bazosetira ye na résista nazalaki na kimia te motu te anda koyebisanga tika pantalon tika babijoux tika boy bien aimé mais molimo mosantu kati na nga nazalaki susu à l'est nabundanaki bungu nazobeta kara na koka te erpe moninga wana ayebisanga bongo namonaka la bon ase dépouilla na se dépouiller bandeko natie biloko nyonso na mopanzi pour la deuxième fois nabi nazokota mabondeli yango nakoyebisa bino bandeko tosa kaka obéir seulement soko tosi nde yango na nzambe sikoyo akosepela no akomema oyo na badimension mosusu eyanga na tosi natie biloko na point nakanga nyonso bapantalon babijoux baperike biloko nyonso ndeko nazalaki na biloko babijoux ya ndenge na ndenge meme babasket ya ndenge na ndenge basket mote ekobima 5 nga nazalamo bandeko na kolobela nyonso meme bamarke babasket na boyaki yango mpona bamarke oyo tozalaka nango eza bakombo ya bademon ntango ozolata demon baange déchu oyo bozomona nde bango baportaka babasket wana eportaka bakombo na bango c'est comme si ozokoadore nzambe mosusu et pourtant la Bible nous dit
on ne peut jamais servir deux maîtres. Toko sale la ba maître mi balete. Soit toko linga moko okoboya musu okobano linga mususu te ndeko na ngai. Tant que toza na ba marko ezo ko glorifier mungu ya Satan. Nzambe abando yoka biso te. Na kanga biloko nyonso tozo ke ni mango pona temps. Na tia biloko nyonso na coin na bwaka libanda te. Na banda prière bandeko na ngai. Na kota mozindo nazo bondela. Bien aimé, c'est là que tant na kabwana na babiloko nyonso wana kolo Yesu siko komo façonner ngai. Akomo façonner akomi ko affermir ngai bandeko, akomo kulakisa nga ba makambo. Akomo kota profondeur. Première fois na yoka 1 Thessaloniciens na lala bandeko na yoki mungongo le besinga 1 Thessaloniciens. Yana stuki na bien 1 Thessaloniciens na ko bandela wapi. Bandeko na na tanga ka nyonso. Pour la première fois na comprendre. Nzambe a continuer kaka ko briser ngai, ko façonner ngai, ko affermir ngai bandeko na ngai. Azaki ko tailler ngai, azaki ko façonner ngai. Nzambe azaki ko sala na kati na ngai pe libanda. Azoko bongisa nyonso oya bizaleli oya nini nzambe azako façonner ngai. Bien aimé, comme un jour moko. Aiko la kisanga ba périque. Mais avant ça, dans le monde qui me colle comment kolobelanga mingi pour na okota ba détail te. Akoma kolobelanga mingi. Na cause décision ba périque bois kama, ba bijoux non se bois kama, ba chaussures ya ba marque na bois kama, ba basket on bois kama, ba pantalon. Na bois kama même ba pantalon se zamba étiquette, lo musu na la tate. Même ba sapat musu na la tate. Ndeko na tala dépense te. Ina tala grandeur en kolo na ngai. Pe valeur à âme na ngai ndeko na ngai. Valeur à âme na ngai. Bongi salobi na yo yes ndeko na ngai. Bongi salobi na yo bien-aimé. Répands-toi na nyonso tozoloba. Répands ton nom bien-aimé parce que tant et c'est likolo yes makolo eza na nzela. C'est pourquoi message est commis d'actualité. Et comme d'actualité mais bien-aimé parce que Yesu là déjà na nzela. Lelo lobi azoya itonga moko eza sans tache ni ride. Soki aya koti na mèche, so aya koti na pantalon. Et pourtant so yokaki message ndeko ko résister te. Na ko baki na prière na mabondeli na kota nkolo koti singa profondeur. Nkolo ko mo fungola ngami so ko mo lakisa ngai mabomba mi. Je me sens bien aimé. Na bwakaki déjà ba sapato ba biloko na ngai. Mais na bosana ki botine moko ya cuir din ya marque esprit bien aimé tala kaka marque comme na mo esprit nzamba na osepela na moti aisinga na bwaka mais nazolo ba lelo lobi soko bosa na so nini na yebite tema na koma ko umela je mona bimi na ketika mwana classe na lati on a bino na ko bwaka kaka mais na latana ndeko sonza masa pekeshe loko ça la kaka si tout aux amwana na soko za mwana na e iba ke miso na ezaka likolo na yo na ketika mwana na classe na komi pembe na portail pour na kota c'est comme si sapato na ba fungu moto força na ciment ndeko et comme le quoi les papa et pourtant ezaki makasi moto ko força mote na tout na pété na zoya nzele za na bien là elekela ngai moto nyonso to akoka komona ke mwa mwasi oyo alati sapato moko efungwama nyonso etika lokwa lipapa nayoka kutu soni te po na comprena ite nazali na somo na onga ekomela ina na comprena directement que ça nzambe parce que apekisi ngai alobi na bwaka nazo koumela ndeko namonaki nzambe atikali nzambe akoma kosalela ngai bamakambo ebele oyo ezolekela ngai bandeko na ngai. Faut attendre bien aimé dans le Seigneur. Akenda kana tiki mwana classe malgré étant nazalelaki mais ko zonga ndako bien aimé na tikali na pamboli nzambe na zimba la mona tia na poubelle. Et comment que loko moko ya mabe soki eza na ndako eza la marque omona ka neti nzambe afungoli nga miso. Eza na robe moko na ndako lata. Wana zolobela siko ben ba motif bien aimé ser moko apesa peso message ba motif. Ba motif to lata na bilamba. Faut tout ça l'attention. Satan a ça, mungu a ça malin. A comme la stratégie mon ko camoufler pour to yebate. Voilà tistaka biso ba marque na ye. Bien aimé.
tosala nkeba soki okende boutique okewa kosombela mba senga molimo na nkolo akamba yo accompagne yo sombeloko na ndako olata robe moko boye nzoka ezalaki nyoka lingama nga na omona lokola eza neti siffle neti caméra neti lomo nazoyeba te ide kutu te mais un jour nazalaki ya kofukama na kobondela c'est comme si moto ayesi nga fungola mais elambango ezalaki na face na ngai natala bo bien aimé nyoka nkolo wana c'était clair. Alléluia. Nzamba abolingo soko ndimi ye ndeko na ngai nkolo akobanda komarche na yo akofungola miso soki surtout ondimi otosi osaleli ye moko soko akobanda komarche na yo akofungola miso to abandonner biloko ya marque to abandonner to éviter biloko eza na basigne ya mabe bamotif nyonso eza mabe te mais ebele ngunya akotisi biloko ya mabe na bilamba tolatisa bana tosala nkeba mais bien aimé dans le Seigneur au fur et à mesure bien aimé na continuer na kokoluka nkolo na kokoluka nkolo bien aimé nkolo un jour alakisi ngai susu mpona batalon ndeko na ngai talon oyo ozolata ti lelo soki ozolata mpo obakisa basentimetre na taille na yo tika mpo nzambe alingi te alobaki na parole na ye que tout ce qu'il avait créé était bon nyonso nkolo akela ezalaki malamu soki mpo ozolata mpona ememelo séduction na démarche na yo tika bien aimé parce que talon so ozolata ndeko koyebisanga te ke soki olati talon okotambola ndenge otambola na la gomme te talon ndeko na ngai echangeaka démarche yebisanga yo moso olati talon olati na la gomme est-ce que otambolaka ndenge moko te ndeko démarche echangeaka talon ezomema sous séduction na vie na yo eza biloko ezosalama na monde de ténèbres nzambe alingi tose dépouiller na biloko wana nazosonne trompette repentons-nous peuple de Dieu bana nzambe tobongola mitema toobéir na mongongo ya nkolo surtout ndeko soki nzambe asalobelo mpona dépouillement kokanga motema te soso receva dépouillement na batelefone na bawhatsapp yebaka eza nzambe azolobelo soki ozoyokanga lelo abandone yo moto ozofilme yo moto oza na masanga yo moto oza na biloko ebele ngai nake ndeko na ngai nazokoba na profondeur na nzambe koluka nzambe na mabutu moi bien aimé nkolo akomolobela ngai nazali komela bière moko bière sans alcool o bato nyonso bamelaka ngai naza de nature namelaka masanga te ezaka bajus basucre banini bien aimé toanda komela bajus wana eza babengango awa panache bière sans alcool mais ezalaka nde na 1% ya alcool ye bato ebele bakanisa neti eza sans alcool pour vous dire que ata 1%, ata moins d'1%, nzambe alingi masanga te. Ata goutte boche mosapi, oko s'éloigner na présence en kolo Yesu. To se repentir bien aimé dans le Seigneur. Yo mutozo sambela, oluka nkolo butu moi, mais omelaka olobi na luka petit. Bien aimé, on ne peut jamais servir de maître. Ko servir ba maître mi balete. Soit pona moko tika mosusu mais koloba te ozo servir maître mibale. Bien aimé, notre Dieu est un Dieu jaloux. Nzambe na bisa anazua makasi akabola ka gloire na mutu te. Donc tika masanga kozala un pas dedans te un pas dehors te. Bien aimé, repentons-nous. Message onga na memeli bino lelo yango. Témoignage oyo eza ya bomo ina ngai. Na yo kya mwesi comme ça ya vina na obiloko nga na viva nzamba comment ko perfectionner nga bien aimé dans le Seigneur a comment ko tailler nga ko briser nga eza biloko ko leza la komela eza ki te ke pasteur moko ndanda ko yebisa nga sala bote kolo Yesu azo ki contrôle la vie na nga ya comment ko diriger vie na nga ti lelo bande ko na nazo yebisa bino eza na biloko nkolo azo la kisanga iboyi du jour au jour. Tika boye, tambola boye. Bien aimé, toto sa mungongo nkolo Yesu. Ce na comme lata boye bien aimé, eza pona nkolo Yesu. Pona gloire ezongela ye. Nga nazaki mutu ya ba pantalon. Mutu ya ba biloko ya ba marque ba pantalon, mutu ya ba perruque. Bien aimé, na tika. Kolo koma kolakisanga na ndenge na ko brosser ko peigner suki na ngai.
juste alakisanga na brosaka na peigné nazongisi nsima na attaché ata mwa chignon soit na bendika nazongisi ka nsima bien aimé nkolo akela o na image na yo kolinga te ochacha babichacha okoma na image ya basirène ya baserpent ezopesa gloire na nkolo Yesu te alobi il nous a créé à sa ressemblance tozonga na ressemblance ya nkolo tozongela authenticité na biso bandeko na kati na Yesu Masiya toyoka mongongo parce que peuple de Dieu Jésus-Christ aza na nzela azoya oyebi mokolo te oyebi mpe temps ya liwa te ndeko na ngai oyebi temps ya liwa te peut-être okozala na temps akose repentir te repens-toi lelo soki oyoki mongongo oyo kokanga motema te repens-toi non bien-aimé tika masanga oyo oza na kati ya masanga okanisi oza na vie molai oyebi vie na yo te mokolo nzambe akokata ngo oyebi te bien-aimé nzambe alobeli ngai akontinua na kolobela ngai mais lelo nalakisi yo koma ngai nayambi message ya dépouillement asali nga mambo ebele mpo tozokourir nsima montre tozokourir nsima temps bien-aimé dans le Seigneur nasali lelo message oyo ya dépouillement pour peuple ya nzambe bisika nyonso kozala boyokama message oyo moto te alobaka ayokaki yango soki oyoki lelo yamba yango salela tosango temps eza lisusu te oza kitoko tikala naturel nze nzambe akela yo mpo na gloire na ye yango na profiter bien aimé dans le Seigneur kosone mpe de la trompette na oyo nyonso nano yamba nkolo Yesu Masiya te esika nyonso eza peuple de Dieu soki nano yamba Yesu te yamba ye lelo soki oyoki mongongo oyo soki otombe na chaîne eza hasard te nzambe alingi yo soki oyebi te comment koyamba nkolo Yesu répétez même nsima na ngai bien-aimé dans le Seigneur loba nkolo Yesu nga mwana no nayoki yo afungoli motema na ngai kota kamba vi na ngai zala mokonzi mpe mobikisi ya bomoi na ngai nayambi yo lokola mokonzi mpe mobikisi na ngai kumba bomoi na ngai limbisanga masumu na ngai na kombo na Yesu Masiya bien-aimé soki osali prière oyo eza mokuse soki osali yango yeba ete nkolo akoti ye nde moto akokamba yo ye nde moto azokamba yo bien-aimé dans le Seigneur bandeko kati na nkolo makasi na suki awa mpona lelo soki nzambe akopermettre biso ke mokolo mosusu tokokontinue bamakambo eza ebele oyo nzambe asaleli biso eza ebele mais bokovivre baimage na ngai ya après et ya avant nde nazalaka mpe ya lelo nde nakomi mpo boyeba ete témoignage oyo eza bomoi na ngai nazalaki mpe lokola bino mais eza mpona nkolo Yesu ezaki ngai Serkeren ntuka napamboli bino nalingi bino mingi bosabone na chaîne oyo bandeko bopartage message oyo ekomela moto nyonso lokomo ezongepa nkolo Yesu amen.